Poutine de l'écriture, Mama Koma ako koma kaka parce que ye musala botike la ye koteka kwanga to kolata bilamba botike la ba sapez na ba saper. Le nyonso ya sila boya ko soba kiti bo vanda parce que bino moko bolole ya liboso ya premier kabine Mida la Taylor e bosono. Mida e bosono. Et puis yo Mida, oweli mbango kosama kama bilamba. Te Mida, yo faut silisa. Yo faut silisa penza. Il faut expliquer biso makambo Karine Muntu alobaki. Il faut expliquer biso ndenge bazolo ba mama na bino. Aza mama mabe. Mama mabe. Azo panza bana. Mama mabe. Ao panza bana. Et là, ils ont bomasila yango wana. D'abord, il y a un mérité qu'on a la liberté. Sila. A mérité qu'on a la liberté. Kokumba wago. Sila ana eloko wana ti. Yami bale. Sila. Azo koka. Ko vanda boye. Indusa ba filme o Bellevue o sala. Atikala ko koka ngote. Boza pena ba bolole. Bino bokanisi tango yo finga Bellevue ke na bilamba na lataki bino boye ko finga e. Bino bokanisi yango nde ko pekisa Bellevue koma ba filme aussi la za incapable ya okoma. Est-ce que boyo kanga bien? Est-ce que to okende bien? Alors Bellevue ça moi c'est un respect. Bellevue ça maman oya boya kokola te. Alors bolole ya Mida, bolole ya Mura, bolole ya Barezi et bino surtout ba bolole botikali. Est-ce que boyebi que bo c'est la publicité? Obi que Bellevue ali mbongo. Bellevue ali mbongo ya maison wana, ale ba bolole ya Sila. Yango na tunia Sila e mo vanda kate asolo na ba senzi na ba bolole ne. Si la aza capable de comme ba filmer la femme duplicité. Si la pas comme film, il faut batumusu ba côté là, il faut ba se comploter ba sangana. Scénario mutu euti na kisensu, makole euti na mokali, libumu euti soki na mpasa ya film nde ba sangisi si la sali film. Si la zora tant ya kokoma lokola Bellevue avandi pena boye papier na bi si la za bobaki déjà za saki muntu abilamba bobelela ka sila na matanga ya ser na bila mama na biso maboli asaki donc sila za asaki version mwana mwasi donc sila to mona kena ba video ayaka kolakisa ka bilamba azolata eza façon na ye aza asake ya mwana mwasi. Bellevue aza asake te. Bellevue aza Poutine de l'écriture. Bellevue a con. Lisanga ya babolole. Lisanga ya babolole. Tala boki meloko wana te ekende te. Bosilisa likambo ya bazo sala chantage. Bazo sala artiste na bino chantage a tout anisi bana. Comment mama wazali mama wa bombaka biso bana ndenge nini Sila incapable ya ko gérer bana Sila incapable ya ko gérer bana azoko ko gérer bana te nenga ko gérer ba fanatique te ako ko gérer bana te mais bino sko bosu botiki no likambo wana olebo zota makasi bolo ba mama
Ato eba okoka ko gérer biso ba bololé ba kroni fwati na yote. Ato ebi ko gérer ba kroni mamate. Lokola pe bo pesa ki déjà Belvi raison pour. O moni bino nyonso boko loba. O boka soyi likolo et so zo la bino. Donc Belvi déjà aza innocente. Tout boko loba. O bo chai na miniature so bo salani. O so ki bo salani. Bo kende ko silisa makambu ya bakangi mama na bino songi. Bazo sala maman na bino chantage que voice ezali. Entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue sur votre émission Vous avez droit de savoir, présentée par votre humble serviteur, Jerry Kobetox, Papa Kouloutou, famille Bota, Mobala Litutu, Yambumanazo, le beauté à Deuxième République, Mobala taille S, préféré discipline. Merci beaucoup. Nabino nyonso bozolanda biso à travers le monde. Merci beaucoup na fidélité nabino o bozalaka wana toujours na chaîne nabino Haute Bascule Télévision. Haute Bascule Télévision. Bon continuez toujours ko pesa biso confiance. Bon continuez toujours ko partager ma vidéo, ko aimer, ko commenter et pourquoi pas ko liker Haute Bascule Télévision eza wana pona bino. Merci beaucoup na l'initiateur et manager de Ligue, c'est Papa Tigre qui est actuellement na ville ya Texas na États-Unis bambo tene belé oyo Chelibiso na bino bureau HB Media ezali wana kaka na Haute Bascule Télévision te na matière de famille bota news te ezali pe aussi na équipe oyo ezali wana pona ko couvrir ba événement na bino bandeko bwana ba poto ba cérémonie na bino za na Kinshasa awa ba cérémonie na bino eza awa ya mariage religieux coutumier civil voire même na prédot et pourquoi pas anniversaire et pourquoi pas meeting journée culturelle au besoin na posa bureau ya HB Media équipe ya HB Media et accompagner bino pona ba matériel et kita ezo ba image toza wana bobenga na numéro oyo. Merci beaucoup na Darling Love CPI na biso de la presse. Merci beaucoup na yo notre coordonnatrice. Merci beaucoup na Mama Dongo Motema ya Fioti Ngoma, couple bio, couple exemplaire, Mama Dongo Motema ya Fioti Ngoma. Merci beaucoup à la grande dame Bibi Cherita BBC, là où repose le cœur du chef na ville ya Aken na Allemagne Bambote no Ebele et Bambote Ebele na Dodé Mavumi sa joie au Pedro depuis Hollande Bambote no Ebele et Bambote Ebele na Alino Soba, Motema Matina, Bambote Bele. Base de sa famille, Bota, Papa Kouloutou Nabino Yeyo, émission droit, vous avez droit de savoir, et bandi. Émission, vous avez droit de savoir, et bandi, Benga, Muninga, Poussana, Bendaye, to Solula, Mae Oyo Bino, il faut boyeba. Merci beaucoup, na, Bibish Kande, ya BBC, Mamanima, Mana Populaire, na Luanda, wana. Merci beaucoup, na yo. Voilà, film na biso, je crois bien, mon qu'on a lobby to Talaki, 12e épisode. 12e épisode, il y a femme duplicité. Femme duplicité, ezali bongo film oyo. Et kangi bango kachi chijedi. Bako longwate, bako koufa na pema. Parce que Madame Belvi, poutine de l'écriture, Mama Koma, ako koma kaka. Parce que ye, musala, botike la ye, kote kakuanga, toko lata bilamba, botike la ba sa pèse na ba sa père toko lobelango mais to sololana nous filme na biso femme duplicité oyo lelo Madame Belvi sakani na public lelo na eko lobela kaka qui est Madame Belvi ngai nazali muta maboke na yebi ke soki tozo sala théâtre oui ezalaka monde mususu entre théâtre cinéma na monde réel mais film oyo ezolekelanga Madame Belvi. Félicitations ma sœur, félicitations ma sœur. En tout cas merci na yo na bilei ozolambe la famille libota. Merci na yo na biso bandeko no ba congolais. Fierté na biso ba congolais lelo ezayo. Nenge to mona na Nigeria, to mona Rit Kadiri. Oazo fongolela ba afongolela ba jeune mitema. Na to mona kutu jeune moko Ser na biso Rit encadraki apesaki lumière
afongoli pe chaîne na ye et puis mère andimi Rit Kadiri andimi. Donc na Nigeria Rit Kadiri na RDC Belvi Kandi Poutine de l'écriture. Donc bino bo sa na bino obo sala madame Belvi Rit Kadiri ya RDC. Rit Kadiri pe madame Belvi ya Nigeria. Donc rien à dire en tout cas tout sur la film na biso oyo et lequel ngai. Madame Belvi azo créé ka ba émotion. Azo créé kaka na koloba nini les actions inattendues. Oh biso lemsu to s'attendre na ngote mais madame Belvi azo créé kaka. To mona ki bongo berelele ki Tegra. Tegra oyo aleli abondeli ser na biso étoile abondeli ndekona mobali que aza innocente mais rien ntakondimele nani akolobela ye ndenge mona ser na biso Milo abandaki koloba ke mapango ezali mutu akolobele azalaki te mutu akondima zate tala ber o basundolela ki Tegra innocence ya Tegra emonani Junior Lusaulu mutu wa simba azwaki makamwana maboko aye innocence ya Tegra monani Tegra zane innocente mais na film ndenge tozo tala toyebi ke Keni mutu azwi babuku ya lupango mais pourquoi Keni ake koloba kombo ya Sylvie et na moment wana ser na biso Milo azwaki raison parce que to monaki feedback wana ya ser na biso étoile a raisonné ndenge ser Milo bandai koyebisa ye sikoyo ber elongwe papa Tegra Junior amoni eza yete et comme siko ber et comme pas Sylvie mais biso na bino tebi Keni mutu azi babuku wana film eza danger donc Tegra alongwe nangambu ngana bikutu Keni asambwe et surtout to batuni Junior Saulu kombo na ye Sylvie mame donc tala niveau ya film ndenge ezokende tala ne madame Belvi osakana public ba action inattendue au public biso public o to bande ko zela lelo na côté tableau ya Keni na côté tableau ya ser na biso étoile na ndaku na ye na Junior ba osuka ndenge nini tala ndenge madame Belvi sakai na biso madame Belvi umela bafinga ka opo bayebi ki osa musala bafinga ka opo bayebi ki osa musala okokani na mama na bango te mama moko ayibolamba biloko te mama moko alamba biloko leka mungwa mama moko alamba biloko mafuta na mai banaka te wapi mafuta wapi mai olobela mama na bino mais mama ba voisin alamba biloko abiebo ntsunga na ngope ekota kabino mais bozolobela mama abino te alamba kate ayebi kolamba te bolobele te alors eza soni donc famille bota to consommer film na biso na ndenge ya mukete na ndenge ya buka mona buka kukila na ndenge ya mekele wele bantu lampaka ba mona peleve na bao na ndenge wana sikoyo to consommer film en tout cas film oyo madame Belvi soka silisika film mswe bandi tomitu naka eske oyo uti kosila oyo koya ekozala peka lokola uti osila tala siko film uti osila ndenge salaki tala siko opeswe bandi tokoma mitu na pesu oyo koya ekozala bongo mais ok le chèque n'est pas madame Belvi l'impossible n'est pas madame Belvi notre Poutine mama koma mama chikicha cha na scénario afuka misa bango soko boyi bamanga libanga na TV sopela nga kantina mai na ndima odi mama dongo ba motema ya fio tingoma omona nde film ekeni la mama chérie ya mwasi omona film ndenge ezokeni mama Claudine Bokatola mama Minata Tulomba ya José Lusadisu ozomona ndenge film ezokeni ya ser nanga Sylvie Njolita la film
Voilà. Deuxième partie émission Nabiso. Zone de turbulence. Voilà. Ba bolole nyonso ya sila boya ko ba kiti bo vanda parce que bino moko bolole ya liboso ya première cabine Mida la Taylor et Bossono. Mida et Bossono. Ils ont qualification et puis ils ont n'engé na rappeler au ningo salaka mango wanga na kango ose Bossono. Mida oyako ebisa biso totika Belvia pema bala basa batu basa la pe misala. Na ebisa ki bino na émission na ngai uti koleka. Soki ba bolole ba pepi bango ba maya kaka ya la na mutu. Bazonga ka mwa batu. Mais soki maya ngo susu zongi lisusu esenga su fo ba pepa. Tant que ba pepite maya kaka neza bango na mutu ki bolole rozala. Mida ebisa ki biso ba biro asila ba bolole ba chroniqueuse na ba chroniqueur na ba chroniqueuse ba bolole wana bida mtebisa biso et je confirme ça aujourd'hui. En tout cas, Mida, on a raison. Bolola liboso première cabine ezayo. Eza pena yo. Boza pena ba bolole. Bino bokanisi tango yo finga Belvi ke na bilamba na lataki. Bino boye ko finga e. Bino bokanisi yango nde ko pekisa Belvia comme ba film aussi la za incapable de okoma. Est-ce que boyo kanga bien? Est-ce que to okende bien? Si là oya ndima bino bo finga Belvi oya gangela rabino te sikoyo boye bisanga si la aza capable ya kokoma ba filmer lokola femme duplicité si la pas comme film il faut batu musu ba côté là il faut ba se comploter ba sangana scénario mutu euti na kisensu makolo euti na mokali libumu euti soki na mpasa ya film nde basangisi si la sali film si la zora temps ya kokoma lokola Belvi avandi pena boye papier na bik si la za bobaki déjà za saki mutu abilamba Belvi za mutu abilamba te Belvi za mutu abilamba te Belvi za sapeze soki saperte Belvi ala ta kabilamba bomba nzoto et puis Belvi a relaxa te moi na ça mukolo ozola sa batu ba mole na yo ola sa batu ba makolo no ba parti na mususu o faut bon mama Belvia relaxa ngote alors Belvia ça moi c'est un respect Belvia ça mama o ya boya kokola te alors bolole ya Mida bolole ya Mura bolole ya Barezi et bino surtout ba bolole botikali est-ce que boyebi te ke bo la publicité obi ke Belvia liembongo Belvi aliembongo ya maison wana ale ba bolole ya sila yango na tunia sila e mo vanda kate asololi na ba senzi na ba bolole ne tangu omoni ne bo finga maison bo finga elamba wana bo tia na ba logo na lobby kutu peut-être il fallait pas na loba bo tia na logo donc Belvi aliembongo ba bolole ya sila ba yo sa la maison na publicité bo tala nenge maison na bilamba ba tu va so resomba bilamba botala ne batu ba en tout cas bo sa la publicité makasi bo tikate Belvia saliaki mbongo ba bolole bozaka tout autour ya sila boza ba bolole bo sa la publicité gratuitement boza penza ba bolole et puis ya moni mutamayele na batu tout baza na ba bureau ya sila na ba mikala na ye ba journaliste ba bolole do ba ebite ke neto finga elamba oyo neto tiana ba logo o to ça la publicité à maison oyo donc vous êtes des bolole ya première rangée Belvia liene mbongo bino bosa publicité bosa pena publicité en makasi alors bobelela kasila na matanga ya ser na bila mama na biso maboli asaki donc si la za asaki version mwana mwasi donc si la tout le monde a gagné ma vidéo ayaka relaxa ba bilamba azolata eza façon na ye aza asake ya mwana mwasi Belvia aza sakete Belvia aza Poutine de l'écriture Belvia komaka vous comprenez donc différence yango wana donc boza ba bolole makasi et puis binoa bolinga bo balusa na makambo ndenge nini bakangi mama na bino sila kuna songi azotutanisa bana yaya Mida essaie de Panama bolole
ya Moura bololé ya ba rési mwana mobali ayebi tina ba perruque ayebi na ba kombo ba rouge à lèvres ya bana basi ba bololé. Vous êtes des bandes de bololé. Sikoyo boyebisanga tangu oyo bino bozolinga bo balusa actualité oyo bino mo ya salité bwana ngo bena masanji bena mufongu nulowa ni mishimi patuka bozo loka na milinge bima bozo te bosilisa na likambuya bokosela mwana mwasa batu Karine mutu te si la penza mopanzi si la penza asangisaka te Naomi na bombo si la mutazo tutanisa bango nani alobaki yango nene ya lelo alobi azana ba voice asila bino lelo olebo sisa makambo oyo eza pa na bino kuna bakanyi mama na bino songi bakanyi mama na bino motutu sibana ayebi ko gérer bana te nde boye ko finga bilamba Belleville te il faut aussi ça na kuna ba bureau ya ba bololé ba journaliste ya ba bololé bo sa la publicité bo lobela bilamba wana Belleville penako as aliembongo bino boye ko lobela bilamba omona donc bande penako ya bachi jingi ba film nzambe donc omoni ke lelo si les fois comprendre que azana batu onde ba yaka pa na ye soit disant pas que ça Belleville mutema passe tani ba ça la Belleville publicité lisanga ya ba bololé tala bo kimeloko wana te ekende te bo silisa likambu ya bazo sala chantage ba sala artiste na bino chantage a tout anisi bana koma mama wazali mama wa bombaka biso bana ndenge nini sila incapable ya ko gérer bana sila incapable ya ko gérer bana azoko ko gérer bana te nenga ko gérer ba fanatique te ako ko gérer bana te mais bino siko bosu botiki no likambu wana olebo zo ata makasi ba mama ato ba okoka ko gérer biso ba bololé ba foni fwati na yote ato ebi ko gérer ba koni mama te lokola pe bo pesa ki déjà Belleville raison kuna omoni bino nyonso boko loba obwaka soyi likolo ezozongela bino donc Belleville déjà aza innocente tout boko loba obo chai na miniature soki bo sala ni o soki bo sala ni bo kende ko silisa makambu ya bakangi mama na bino songi bazo sala mama na bino chantage ke voice ezali koto bazo bakangi mwana bino bombo azo tonga Naomi ke aza lesbienne nyoso to na bo aussi sangote nyoso to pe na bo aussi sangote mwana na bino bombo soki bombo mususu wana bakangi songi azana voice bazana voice na ye azolo bake Naomi aza lele nyoso to na mukuma nyoso to bango tika ngo temba yaya tozonga na subasma bino boya lobela tala pena likambo Belleville ezela ko elamba alati abomi mutute siko bino pena obike ba bololeko do ba chaîne nyonso elamba Belleville za ba chaîne nyonso tu ya ba bolole ya batu balobela asila mida bololé na pesi o raison ba biro na bino ba bololé bino pe ba kroni mama ba bololé bizengi Nzambe si artiste aza entouré na bato aboyi artiste aza entouré na bato aboyi ba osala promotion ya ofele bazo salela mutu promotion ya ofele bo sali promotion ya boutique wana ndenge eza wana batu bakoya nde kosomba bilamba ya likambo bo sali publicité biso kutu nde baye ya Belleville fallait to sa publicité boutique wana mais tala bino bo musala eza ya bino te bokoti na musala na biso ndenge nini mida boso no okoti na musala na biso ndenge et puis yo mida oweli mbango kosala makambo bilamba te mida yo faut silisa penza. Il faut expliquer biso makambo Karine muntu alobaki. Il faut expliquer biso ndenge bazolo ba mama na bino. Aza mama mabe. Mama mabe azo panza bana. Mama mabe ao panza bana mopanzi. Preuve ne linda kenda apwani.
vérité oyo to lelo siko to comprendre linda kendaka poani peut-être ezaka pe achaka linda rivalité na moko pe kuna mama mabe oza mosangisi te biloko aboye na théâtre Congo eza bien te bosangisa bana allez besoin ko diffamer belle vie bo diffamer les belles vie bo diffamer les belles vie yaya boko silisa likambo wana batongi Naomi soit disant Naomi azaleli que bozo bebisa bozo sala outrage diffamation ya mwana mwasi ya bato o pasana bana na ye o azape na famille na ye kaka bino bato wana bosangani bose comploter bokotela bombo mususu kuna o bino mo lelo bobimisi mwasi alanga nzembo alani mama telle mère telle fille mwasi alanga nzembo epe alanga nzembo ngo papa batu ya mkolo tala milimo ekotaki na mama ekota pe na mo nzambe na ngai nzambe Seigneur Jésus Christ belle vie kandi pona bandela bino ba bolole onyo surtout bozanga pas si là o bino mo boloba ki bo ba bolole bo finga ye bo matie ba miniature bo sala tout soko kanisa lokola akozanga pongi aozanga petit aozanga kimia po koma ba film était ando komaka ba film aussi là incapable koma film lelo sila na label munene lokola label na yewana akomi kozo azui ba parveni ba komi ba film azui ba parveni o kapena parveni na kombo ya omonia il faut que tia mutu place ozo mériter c'est ça et le réseau bomasila yango wana d'abord yé moko na a mérité koza la leaderté sila a mérité koza la leaderté ko kumba wago sila ana eloko wana ti yami bale sila azo koka ko vanda boye inusa ba film o belvia o sala atikala ko kokangote intervention na ba obi ba petit mususu kutu ba parveni ba théâtre lobby lobby aka po mama sala ki théâtre yé pas sali théâtre to yaya sala ki théâtre yé pas sali théâtre donc kitaka lingomba donc nebo finga belle vie et pese sou kanda po nyoko la mama na bino sila donc e sale omo mida bolole ya mida e bosono ndenge ozo finga belle vie barezi mutu munene ndenge ozo finga belle vie yeba yango ke ezo pesa belle vie kanda akoma ba filme oyo ko boma sila e kozangise pongi zabe bibo katalo kwa boyebi clash kolekanga botuna jemima botuna ya anima kwa kala oye moka lobato sala rando 8 ba biso tona makila clash mais place toza ya omona nga lobaki famille bota bo libérenga botika nga nazala libre s'il vous plaît botika nga nazala libre j'assume mes propos nazala un simple fan nazala nga fan oyo azanga mai azanga courant botika nga nazala nga libre parce que je vois comme si les gens bazo sakana na bato je vois comme si les gens pour tolobi mamba c'est ça ça le locoté c'est ça le locoté c'est ça tiki na ebelve zo fingama présent lomba zo fingama c'est ça moni angote et lelo tozongi belve comme fingama alors merci beaucoup na bino tout bolandi ngai merci beaucoup na ba famille bota nyoso famille bota je suis famille bota papa Kulutu libéral je suis libéral donc na ezate ko papa Kulutu so créer rebello te boti kanga pena za lokwa bande comme suba zalaka azolo bela madame Belvi makambo azolo bezo engager ye moko azolo bela madame bezo engager madame Belvi te et puis muto ko tika ko lobela comme Belvi aza artiste donc merci beaucoup na bino tout bolandinga merci beaucoup na papa Tigre manager de Lix merci beaucoup na Darling Love CPI na biso merci beaucoup na mama Dongo ba motema FO Tingoma et merci beaucoup na Bibi Chirita BBC là où repose le cœur du chef depuis Aken na ville à Allemagne et na Allemagne plutôt na ville à Aken
Bambote no belé, des gros bisous. Merci beaucoup na maman Germaine, na maman Pélagie. Merci beaucoup na Aline Soba moté maman Tina, Gina Mabiala. Pesa Fortina voué chéri Bambote belé nza basa sali. Maman Fifi makuta na États-Unis, basa famille bota na États-Unis. Pourquoi pas na sœur na biso maman Aline na Toronto na Canada et puis sœur na biso maman Célestine Mabilo. Maman Célestine Mabilo, Bambote no belé, Bambote belé na ba famille bota nyonso ya Kinshasa boza partout. Papa Kulutu na bino ya Musunya Zawa, mais bobe nganga Papa Kulutu libéral. Papa Kulutu famille bota libéral parce que tozo mona ba Jésus les 4. Merci beaucoup. C'est la film na biso na 16h30, total la film na biso 13e épisode, total Kenya Rosuka nenge nini mami lopeye wana mwana na sœur na biso Sylvie ba memisi engambu et comme il sous makambe comme il pa na bango ko famille balé comme ko tout na boé belle famille et comme tout na boé na moi ça ndeko na bango kufi en tout cas eza somo. Alors merci beaucoup na bino tout bon continuer toujours ko landa chaîne na bino Hot Bascule télévision toza wana pona bino bye bye.